Bino Konde boko ko honorer, kopesa ye honneur te, ça ne sert à rien, parce que mokolo mosusu yo nde mopesi ye honneur, mais mokolo babambela ye likambo mosusu ya monene mpe okimi mpe otiki, olobi ah, alongwa moto pamba, que c'est vous qui l'avez même un jour mpe koko kodésavouer ye. L'homme a toujours été l'homme. Mingi balobaka prophète aza Nzambe. Non, prophète aza na Nzambe comment? Voilà, c'est tout. Un jour bolongola mpe nkombo wana Nzambe ya prophète Konde. Bon, sikoyo ye aza na Nzambe na ye, bongo yo nkombo na ekozala ya Nzambe mosusu. Nzambe oyo azali awa, Nzambe ya bato nyonso, Nzambe ya bana liloba, Nzambe ya basambeli nyonso. C'est mieux ndenge bana Israël babanda koloba na nkombo na Nzambe na biso. Sengeli bozongisa, bolobaka ndenge wana: na nkombo na Nzambe na biso nazwi kimia, nazwi lobiko. Nzambe, parce Nzambe aza tata na bato nyonso. Awa ntango tokóma na prière Notre Père, na bino na ndeko na bino abi tata na biso likolo. Sikoyo bino nyonso na tolobi tata aza likolo. Bongo sikoyo obaluki lisusu na kati ke mosali akomi tata na yo, ata ndenge nini, bino nyonso boza bandeko. Même le Christ n'a pas dit qu'il est un père. Et so Jésus babenge tata, papa te, ebongo yo Konde babenge papa comment? Jésus kutu nde mokonzi ya Konde. On doit changer certaines choses.